Nzambe. Dans un moment important, on Nzamba Pesibiso. Dans un moment oyo, tolingi koyoka maloba na Nzambe. Totelami. Oko prier Nzambe. Bien aimé ko fongola motema na yo. Oyebisa Nzambe na yo, alobela yo. Tika moment ya parole na maboko na Nzambe. Ba Nzambe te yangai lobela nga na dimanche ya lelo. Tobondeli Nzambe na kombo na Yesu Masiya. Nzambe mara papa bombela lokumu. Ebandela mokele zalaki le bali lo baisali yo mokonzi. Na soki motema na nga na sena makolo no pona lingi na yo kayo. Lingi na yela ki yawe lolenge na kopimera te mokonzi. Ya dispose motema na nga liboso na yo Nzambe. Tele mayolo badilo ba moko. Parle-nous Seigneur. Notre Dieu, Père de gloire. Nzambe, la Bible nous dit au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Seigneur, nous avons besoin de vous. Nous avons besoin de vous. Nous dimanche ya lelo. Toyaki maboko pamba Nzambe. Kasi kotika biso te tozonga maboko pamba. Papa tika ete Nzambe yote ya biso na dimanche ya lelo. Toza na posa na yo Nzambe. Toza na posa ya maloba na yo. Papa, totiki bandako na biso. Nzambe, tondimi tozwa malili na libanda Seigneur, totambola. Tondimi ba sacrifice wana nyonso. Kasi nyonso oyo esali biso. Tosali yango pona bato na mokili te. Tosali yango te pona kokumisa bato moko ya mokili oyo. Kasi ba sacrifice oyo biso tosali kotambola na malili Nzambe pe kokata bapongi koya nesiko Nzambe kaka pona lokumu na yo. Seigneur, te ya biso lobela biso. Molimo mo santo tozala posa na yo na kati na biso. Lobela biso molimo mo santo kota kati na motema ya moko na moko oya chebitambe na ye na kati etonga oyo ndenge kota ki biso Nzambe ezala te ndenge kobima biso kobima na biso Nzambe tozakaka na poso loba liloba moko Nzambe pona bomoi na biso pamba te yo ozali solution ya bavi na biso Seigneur Nzambe yo yebi kati ya mitema na biso yo yebi kolela na biso Nzambe yo yebi makanisi na biso bapasi na biso nyonso Nzambe po na biso yo yebi yango Seigneur olobi même avant bosambela ngai Nzambe na yebaka deja o ezakati na bino Seigneur toye pai na yo toye koyoka yo Nzambe lobela biso fongola biso matoi ya molimo Nzambe fongola biso motema Nzambe nyonso oyo tokoyamba na dimanche ya lelo ekote vanda na mitema na biso peto kwa kosalela yango na kombo na Yesu Masiya na tiki babieneme nyonso Nzambe o batelemi liboso na maboko na Nzambe na ebete bakozonga boye te po moko ta yake epai na yo otikaki azonga maboko pamba ba oyo nyonso bayaki epai na Yesu Masiya yo pambolaki bango pe yo pesaki solution na moko na kati ya bavi na bango na yango kolo na pesi yo merci pona kochanga liboso ya peuple na yo Nzambe na te ya liloba na okolo na ebete na mikoka te Yesu Masiya naza moto pamba Yesu Masiya nazali moto uti kolokota na potopoto naza nani pona beta tolo liboso ya peuple oyo Seigneur kasi Nzambe na bengi kaka yo Yesu Masiya molimo mo santo bino bozala kati na ngai bokamba ngai bo protéger ngai nyonso na koloba Nzambe ezala te pona lokumu na ngai ezala te pona mitombwama ezala te pona lokumu ya mutu moko ya mokili oyo kasi nyonso koteyama Nzambe kobima na monoko na ngai ezala kaka pona lokumu na yo Seigneur nakumisi monene na yo na sanjoli bolingo na yo na bengani nguya nyonso ya mabe oyo nyonso tu ekopeso lokumu te oyo nyonso yaka Nzambe pona koyiba liloba po ete bana no babongola mitema te bana no batikala le même
Nous avons repoussé au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons besoin que mon père m'a sanjoli. Et son repas na yo na kombo na Yesu Masia ndeto bondeli boye. Amen. Amen. To pa na kombo na Yesu Masia to simba Bible na biso. Soko za na Bible te oleki liboso oyeko zo Bible. To simba Bible na biso bien aimé. Dans un moment très important, dans un moment mingi soki na telami pour nous prêcher la bonne nouvelle, parole de Dieu. Pour être naïbi maloba oyonde ezali penza vie. Amen. Amen. Les lots autres dans le livre ya Actes des Apôtres, chapitre 1, verset 8. Nous avons parlé sur les gagnants d'âme. Qu'on gagne, pate yanzambe, bateau yanzambe, bateau tambola la libanda. Pour un moment oyo, biso tozali awa, il faut toye bayango, ezana bateau mosusu, balingi na bango tsuko sambela te. Bateau mosusu, balembi la bango, bamisu balembi, et puis bamisusu balembi te kasi balingaka lisusu. Donc balinga su koyoka kombo même ya Yesu Masia te. Alors, et ça vraiment très important na thème oya dernière dame que biso to soyango pensa au sérieux. Oyebi nzambe soka zoloba. Bien aimé, Nzamba lobaka dans les vidités. Oyo nyo surtout Nzamba lobaka na biso ezalaka natina. Pe Nzamba lobaka yango po biso to salela yango. Omoni maloba na Nzambe ya eya te poto yo kakaka te. Maloba na Nzambe eya po biso to yoka yango. Et puis na sima ya koyoka yango toko masikoyo ko pratiquer yango. Mais est-ce que tangu biso to yoka maloba na Nzambe, est-ce que ya solo to pratika yango ndenge penza to zali koyoka yango? Poko yoka na ko pratiquer ça deux choses différentes. Amen. Amen. Oyebi l'église, il faut changer. L'église peut changer. Et puis, l'église est changer de l'ennemi. Ce qui est nzamba zolo banabiso, tozo yoka yango pe tozo mettre en pratique. Nde ekosala l'église nabiso est changé. Pe l'église nabiso est kende liboso pe to kola na kati ya bozambe. Alors, dans l'Acte des Apôtres, chapitre 1, verset 8, Papa Léopold, vous pouvez lire. Levons-nous pour écouter la parole du Seigneur. Amen. Acte des Apôtres, chapitre 1, verset 8. Je lis la parole au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Mais vous recevrez une puissance lorsque le Saint-Esprit viendra sur vous. Et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Amen. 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 Nzamba pambola bino. Tofande kimia. Pe na simana yango to kanga penza ba Bible na biso pona ko landisama na maloba na Nzambe. Alors bien aimé, na kati ya Bible o totangi tozomona Nzambe aso parler biso sur le Saint-Esprit. Tozomona awa Bible dit mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit. Donc, bien aimé, et ça important, oyeba, pourquoi
Nzambe akotisa molimo mosanto na ye kati na yo. Et ça très important. Et na kokota ya Saint-Esprit kati na yo esengeli nini yo sala. Est-ce que depuis yo yamba Yesu Masia kati na yo osantaka penza osalaka na Saint-Esprit? Est-ce que osantaka penza osa dirigé na Saint-Esprit? Bien aimé, et ça important, très important, tant que tu es chrétien, mon Christ nyonso na kati na ye esengeli asantaka nazala molimo mosanto kati na ngai. Amen. Amen. Tozomona na kati ya Biblia wa Yesu azopesa sa promesse. Normalement, il fallait Yesu akende na ye kaka. Selon mission oyelaki na mokili, oyasalaki, et je crois que biso yo sotoyebi, Yesu a formaki ba disciples. A formaki 12 disciples. Et na 12 disciples, Yesu a formaki, Bible lobi, et comme na tamoko, il fallait Yesu Masia azonga epa ya papa na ye. Esika utaki. Bisonyo sotu toyebi. Mais Bible lobi, Yesu akokaki kozonga bongote sans que azanga ko promettre ba disciple oyo ye a formaki. Bon nini oyo a prometaki bango? Ndenge Bible solo bana biso awa, Bible lobi Yesu azali ko promettre bango bazela molimo mosanto ekokita kati na bango. Et Bible azali ko bana biso nasima ya kokita na molimo mosanto kati na bango ne bango bakozala ba témoin. Ba témoin ya Jésus-Christ. Tozolanda bien. Bango bakozala ba témoin ya Jésus-Christ. Alors, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie. Donc, comme on va bien aimé, promesse, il y a des disciples. Et ça là qui, basé là. Basé là, là, nous embêter. Pour ça, le Saint-Esprit, bien aimé, Moutou a conquis qu'on s'allait nous embêter. Ezali impossible. Impossible. Oyebi lelo soki tozo remarquer ba trouble na kati ya l'église na biso. Bitumba, kokabwana, koswana, makambo ya ndenge na ndenge. Bien aimé ezali ezali perte ya manque ya Saint-Esprit. Oh, esika o présence ya Saint-Esprit ezali bien aimé. Division et koki kozalate nesika wana. Koswana et koki kozalate. Kowelisana et koki kozalate. Orgueil et koki kozalate. Alléluia. Pour puissance, il y a Saint-Esprit et ça na kati nesika wana na kati ya batu wana. Alors bien aimé, tozomona awa Bible lobi Yesu a promettre bango alobi bozela ti molimo mosanto ekokita kati na bino nde na sima na yango bokokende mokili mobimba pona kotémoigner kombo na ngai. Alors bien aimé, oyebi misala ya Nzambe ndenge tozomona yango boye. Il faut toyeba yango. Na dimanche ya lelo ezali charge ya motu nyonso tu na kati église. Tangu yozoni ata awa, ozoni ata awa bien aimé, okoti awa. Il faut qu'on yeba yango église oyo, eza ni ya pasteur, eza ni ya maman pasteur, eza ni ya maman dette, eza ni ya papa François, eza ni ya mutu. Donc église oyo biso toye ezali ya Nzambe. Alléluia. Amen. Ezali ya Nzambe. Alors, ceux qui pensaient na biso, makanisi na biso, et comme na niveau wana
bien aimé tokosalela sikoyo nzambe na biso kitoko. Amen. Et nzambe akosepela pe na biso. Et makambo nyonso biso tokokoma kosala nzambe akokoma kotia loboko na ye. Po ete misala oyo etambola ekende liboso. Bien aimé, service oyo Yesu azoyebisa bango bokokende na Jérusalem, na Judée, na Samarie pour na témoigner kombo na ngai. Bien aimé, alobi yango pour na kaka ba potre na yete kasi maloba oyo Yesu azali koloba yango pour na ngai na yo. Alléluia. Amen. Azali koloba yango pour na ngai na yo. Oyebi bien aimé, kosalela nzambe na kati église ezali mabete. Koyembela nzambe, kobeta drum, kosala protocole, kozala département to ekodine to ba maman, bien aimé ezali mabete. Mais eloko oyo eza important. Même ici oyembela nzambe na kati église. Même ici osala ka protocole. Bien aimé, eloko ezali important. Ya kokende libanda ko gagner ba âme ko yana babo epai na nzambe. Amen. Eloko ezali important yango wana. Et puis salaire, bien aimé, salaire ya ngai na yo ezali ko dépendre na mutu oyo na musalo yo zo sala. Nzambe toboite organisation église eza mabete. So lobo sala protocole eza mabete, olobo yembela nzambe eza ngo mabete. Eza lokumu na nzambe. Nzamba so mona ba fruit de l'esprit. O ezakati na yo, oso manifester yango, oso salela yango. Mais il faut qu'on yeba yango bien aimé, tangu yo so yembela nzambe, tangu yo so sala protocole, il faut yeba yango ezala batu mususu na libanda ba yebi nzambe te. Baza o to bengaka bapakano. Alors batu wana ezo senga pe il faut ba yeba nzambe. Bato biso ba chrétien to bengaka bapakano. Bato ba yebi nzambe te. Et sengeli biso il faut tokende to témoigner Jésus-Christ na kati ya batu wana toyebisa batu wana ke Yesu aza malamu, Yesu aza bolingo et Yesu nde apesaka bomoi. Tozwa batu wana toya na bango na église. Alors soki toya na bango na église batu wana bien aimé baza sauvé. Alors moto yoye na ye soki aza sauvé yebaka yango nzambe akotala jamais pasteur, akotala jamais maman pasteur, akotala mutu mususu te, mais nzambe azotala mutu yakendeki ko gagner âme wana ayaki na ye epai na nkolo. Donc mutu wana nde azala salaire liboso ya nzambe. Alléluia. Amen. Amen. Alors bien aimé, c'est très important. Tout ça là où ezali misala ya nzambe ya ko gagner ba âme. Et ça musala moko ya munene. Ko témoigner Jésus-Christ ko loba ko gagner ba âme, ko yana ba âme pa Yesu Masiya azali. Oyebi bien aimé, tant tozali eza tant moko eza très difficile. Eza mabe mingi makasi penza. Avant makambo mingi tozomona lelo na tama kala tobade komona yango te tango biso tobotamaka toyebaka te bapede bakozala mibali na mibali ko balingani bakomi penza mwasi na mobali. Oh moko mususu na mona na nzela oh natali bo mibali mibale batambola mobali moko oh autambola moi donc mibali azotambola moko azotambola penza lokwa mobali oh mais natali mobali mususu ase pembene autambola lokwa mwasi. Et puis, il y a un fils dans ma tour. Il a dit, ah, son nom, maman, fils, ça va péder. Ah, mais, ça m'a bien. Comment mon bal a comité na place, il y a moi si bon. Bien aimé. Oh, papa Kambo, tout ce monde a l'élo. Et puis, Batouana, si l'élo est dans l'église, Moussous, comment qu'on pambola, va péder. Mi bal, va continuer l'église, pasteur, tu vas m'aboko, à pambola, on va qu'il y ait le quoi, moi, c'est dans mon bal. Bien aimé. Yango te sa d'église. Oyebi lelo, tangu nzamba somona, mobali na mobali, babalani, bien aimé, photo yeba yango bien. Matanga ezalaka na lola. Nzambe alelaka. Po selon plan nzambe, asalate, mobali na mobali babala. Asalate, mwasi na mwasi,
pour le laisser la base belé balinga su mibali te mibali bakoma batu mabe donc basi wana bakangana basi mibale bakoma kosala ba makambo na bango bolingo na ndenge ya basi na basi. Oh bien aimé biloko nyonso na zoloba il faut toyeba yango ngai na yo ndenge tozala kati église oyo tozala musala moko o ezali ya monene bien aimé. Pourquoi na lobby tozala musala ya monene il faut toyeba yango Nzambe akotika la kokita ata mokolo moko te na sena mabele oyo Nzambe po aya kosala misala oyo biso tozomona non bien aimé il faut toyeba yango Nzambe asalaka à travers ya mutu. Donc tant que tozoloba Nzambe tozomona le Saint-Esprit. Pour le Saint-Esprit yemo ko se représenter fils pas se représenter père. Donc tant yo oyambi molimo mosanto ya Nzambe il faut koyeba yango bien aimé osala Nzambe na kati na yo nde ekopousser yo otelema otambola obana kokane ba am kokane ba am ko sauver bato baza perdu ba o babungi nzela ya Nzambe kokende kote ya bango oyebi kote ya bien aimé kokane am na koyebisa bino bien aimé eza na lipamboli moko ya kosakana te. Alléluia. Na mutu oyo azali kotelema bien aimé oyebi soko telemi lelo okei ko gagner ba âme elingi koloba olati souci oyo Nzambe azala yango yo lati yango bete non bato na somo na bon te esa malamu te mibali babala basi na basi te esa bien te fona kota la kati ya batu oyo na te ya bango sa malamu na yebisa bango esa malamu te mobana bala to mwasi na mwasi bala bien aimé esa na makambo ebele lelo ezali oyo ezosenga biso ba chrétien to telema oyebi bien aimé soki otelami te na mission Yesu azotinda biso moyen oyeba mokili ndenge ezotambola eza te omoni po yeba ndenge mokili ezomarche esengeli il faut otambola na maloba na Nzambe po lelo makambo oyo bien aimé soki vraiment tozoyoka parole de Dieu tozomettre en pratique pasteur ateleki biso fo toganya ba âme bon kobanda lelo ngai fona kota fona gana ba âme bien aimé na ebisio na kokota oyo ba kokota oko découvrir makambo ebele okomona penza o batebele baza perdu batebele baza ya kobunga ekopeso pasi na motema oyebi toyebaka te po tokotaka te oyebi kokoto biso tokotaka ezalaka ya kipire oke kotala motu bokutana motu bosololi apesi yo ji omeli esili otiki akei bien aimé kokota eza bandenge mibale soki okoti na makambo ya Nzambe oyebi ezala bato mosusu bafongola na motema na bango soki amoni yo asentir oza na bonzambe oye koteya ye na kata ndako ne akokofongola mpe motema akoyebi so mpe alobi nde nazalaka boye nafandisa libala na ngai na kisi mais oyebi makambo nazoloba po bien aimé ekomela yo bapesango yo bien aimé il faut osala kaka na Nzambe et puis il faut osala mission bien aimé oyo Nzambe azotinda yo il faut to sauver ba âme il faut makambo eza ebele nde tomona kata mokili oyo ezala mabale ebele evandisami na bakisi mabale ebele bien aimé donc mwasi to mobali aza na kata libala mais libala na ye ye avandisi yango na kisi donc eza Nzambe te moto avandisa libala na ye mais ezali kisi alors bato wana bien aimé po moto wana azala sauve ayeba ke no kisi to nganga te akokovandisa libala na yo mais eza Yesu Masiya ye nde akokovandisa libala na yo ezosenga bien aimé il faut kutala moto wana oteya ye oyebisa ye badanger oyo azosala mpe otalisa ye makambo ozosala yebaka lifelo ezolanda yo oh bien aimé service oyo nyonso tu ezosenga ngai na yo esengeli il faut tosalela yango lelo bien aimé ezala bandeko ebele
lelo nde tozosola boye na kati église basi bakangi bavalise bazodivorce alembi libala abi bon nde naza boye nazokende lelo nde tozosola boye mais bien aimé soki tokoyeba yango te to ekobana kokamusa biso bien aimé mpo tozosala service oyo nzambe azotinda biso te mais soki tolobi totelema totoke baporte ya bato otoke assez bonjour nayeka mpana ose tosala partage bien aimé okoti na kati ya ndako nde okoyeba makambo nini ezali koleka na kati ya ndako oyo mpo oyebi soki na komba yesu masiya eloko moko te bombamaka okomona ndeko akofongolo motema alobi ma sœur to mon frère ndenge naza boye nalembi libala ndenge naza boye nazoboma na nga libala nazokende na ngai mais bien aimé tant que yo na komba yesu masiya okokotika jamais mwana mwasi wana boma libala akende mpo eza interdit na miso ya nzambe divorce eza interdit na miso ya nzambe nzambe alinga divorce te e na ntango wana okoyeba koteya ye okoyebisa olobi ndeko eloko olingi kosala eza mabe na miso ya nzambe kosala yango lisusu te mpo soki osali yango ozwi problème na nzambe mais bien aimé ntango oteyi motu wana bongo motu wana sikoyo soki atiki adivorce lisusu te bien aimé nayebisi yo feti eza na lola e nzambe asali à travers na yo mais bien aimé mpona kozala gagneur d'âme eza na bacondition oyo ezali important oyebi lelo pourquoi tozokoka koganye baproche na biso te bakoyebela yo osambelaka mais bien aimé moto ayebeli osambelaka soki ozokende église azotala te kuta azoseka yo abi yokakewapona ke église kende na yo kende na église nga navandi na ngai bien aimé ezali mpesa makambo ezosala oyebi pourquoi oyebi bato nyonso tu ntango olobi osambelaka oza chrétien motu nyonso topusanaka pembeni na yo oyo asambelaka te yebaka aye pembeni na yo mpo aya kozwa baconfirmation soki mpenza osambelaka ya solo soki oyebi mpenza nzambe alleluya soki mpenza oyebi nzambe or bien aimé bacomportement na biso bachrétien nde tokolakisa na libanda ke biso toyebi nzambe ezali a partir ya bacomportement oyo ya biso ekoma mutu akoki koyeba ke naza na molimo mosantu totangi na livre ya 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 2 Corinthiens 5, 17. Chapitre 5, verset 17. Je lis la parole au nom de notre Seigneur. Amen. 2 Corinthiens chapitre 5, verset 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Amen. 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 Alors, bien aimé, oyebi nzela ya nzambe tolandi eza nzela moko eza facile te nzela ya nzambe eza très difficile mpona koaccepte babenga yo frère to babenga yo sœur eza nzela moko eza facile te mpo mutu andima kolanda yo na nzela oyo ozolanda ya nzambe eza facile te mpo telema liboso ya mutu oyo oyebi oganye yo oyebise jésus alingi yo tokende esika nga nasambelaka bien aimé eza facile te il faut ozala mutu mpo mutu wana alanda yo to andimela yo mpo eza na bato mosusu ti lelo basekako ntango olobaka makambo ya nzambe
ozotanga komba Jésus eza na bato mosusu pena basekako pe bato mosusu batunaka babi oh est-ce que ya bongwana ti azoteya biso mama nzambe est-ce que bongwana ata bato lelo bakosaka na nzambe. Oh bien aimé, mission oyo Yesu Masiya apesi biso mpona koganye baame eza mission moko bien aimé eza mpenza il faut zala digne oyebi il faut tozala sembo na mission oyo mpo toganye baame ndenge Bible ezoloba na biso mutu oyo nyonso tozala Yesu Masiya bien aimé akomi nouvelle créature. Nouvelle créature. Au moins de biso nyonso toza na kati etonga oyo bien aimé soki tokomi ndenge Bible ezoloba na biso boye bien aimé oyebi na seconde totondisa etonga oyo ekotonda po Nzambe akota puissance ya Saint-Esprit na kati na biso. Oyebi puissance ya Saint-Esprit kotala na kati ya mutu bien aimé esengeli fa comme une nouvelle créature. Donc oloba makambo nyonso ya kala ndenge Bible elobi makambo nyonso ya kala alekisi yango e akomi na makambo oyo ezali ya sika. Donc akomi ya sika koloba nini bien aimé yebisanga lelo ndeko na ngai soki yo bien aimé bayebeli oza motekobo ozwaka basi mingi oza motekobo ozwaka mibali mingi oyibaka bato bayebeli yo mpenza bongo bayebeli na identité wana bayebi frère oyo ye aza moto ya basi ebele sere oyo akoloba kutu te bien aimé soki bato bayebeli yo na identité wana même soki yo ganye moto olobi Yesu alingi yo landa ngai bien aimé jamais Nzambe akopermettre moto wana alanda yo eza impossible po Nzambe azomona kati na yo oza nouvelle créature te po makambo nyonso même si ozwa baptême bien aimé oyebi lelo tosaka na Nzambe ozwa baptême olobi nga na koma ya sika non bien aimé mutu azobeta tolo aza nouvelle créature aza mutu oyo bien aimé makambo nyonso abande kosala ya kala bien aimé atika yango. Donc oloba boso ozalaki songi bien aimé soko yambi Yesu Masiya na kati ya bomoi na yo jamais okoki kotambola lisusu kaka na songi eza impossible soko ozalaki moto akoloba bien aimé ntango yambi Yesu Masiya na kati ya bomoi na yo okoma na basilence moko okoma na bakalme moko et puis bato bakosentir sans loba na bato bakosentir pena baloba te frère oyo sœur oyo te ndenge toyebelaka ye nde toyebelaka frère oyo nde toyebelaka sœur oyo te azalaki matata ya kosakana te mais maîtrise moko akoma nango et puis achangea même le langage na ye na bepoko toyebaki ye azali balangage moko boya bayanke mais vraiment achangea langage aéchange mpenza. Alors bato akomi kolinga siko bayeba est-ce que eloko nini esali opoko mabongo. Alors ntango bakolinga bayeba bien aimé na ntango oyebisa bango ezaka Bible ezeloko mosusu te échanger langage nanga échanger comportement nanga eza kaka Bible. Frère soko olingi okoma na langage lokola nga okoma na comportement lokola ngai tokende na biso na église bien aimé soki mpenza ndeko wana amoni comportement kitoko epa na yo en tout cas kodute te akohésite te nalobaka yango chaque fois nalobaka yango esala bacouple ebele okomona mwasi mpo basi te balingaka évangile mingi mibali pour le moment balingaka su pene évangile te mpenza na basi ebele lelo basala kati ya baeglise mais mibali nabo batikala bandako. Pourquoi bien aimé ezali à partir ya bizaleli oyebi mwasi so oza na bisalela mabe na kati ya ndako bien aimé ata olamuki na ntongo oyebisi mobali na yo tokende église akokende te pas omona comportement oyo oza nango eza comportement te oyo ya kolanda yo na nsima oyebi kobenga motu okende église eza boye. Donc yogale motu sikoyo na monde spirituel eza lokola yo oza na liboso moto soki azolanda yo na nsima mpo yo moto oganye
ye moto agane ote donc yo sali boso ya zo lando la sima oh muto akolando la sima bien aimé il faut mono za digne otambolaka na la crainte ya nzambe otambolaka kobanga nzambe so otambolaka kobanga nzambe te bien aimé yo moko kati na yo oko remarquer ata mokolo moko te nzambe opermettre otangela moto komba Jésus Christ otémoigner Yesu ata mokolo moko te et nzambe akopermettre te yo gagner même ata mobali obolalaka ne mbetu moko donc makambo bien aimé Bible ezoloba eza babiloko oyo esengeli biso toyeba mpenza koyamba yango koganye baame na expliquer un gagneur d'âme comment akoki kozala bisaleli na ye ekoki kozala ndenge nini nalobi mpona bacouple il faut tozala symbole mabala na biso tozala bien po église ya liboso ezali libala première église okoki koyaka église te soki libala no eza malamu te bien aimé soki libala no eza malamu te bien aimé mais bosa mwasi na mobali nazo exemple peut-être mama ayebeli papa bondumba ya kosakana ta azoka mibali na libanda azoka basi na libanda asoka kuna alulaka kuna alekaka azongaka boye asalaka boye mama sili kaka na ndako chaque jour bitumba papa kotaka ba 23h 01 pesa mibali mosusu akotaka ba 23h 01 1h du matin bata banganda papa soka ke nganda ye bakutu te bana batangaka akontrole l'exercice a bana te eloko te mama asalaka nyonso et dimanche sikoyo papa mpona couvrir mama tokende église bien aimé jamais mama kotikala kolanda yo ntango ozoloba ne kaka église aseki alobi atala ndumbo okomemaka na église mpo konozwa basi nyonso église akoloba no directement ndenge malama oloba na yo akobengo ndumba omemaka na église okolokisanga soni kuna okololinga base nyonso baza na kati ya église bien aimé yango lelo tozomona confusion même na bacouple soki mwasi akoya ye moko te mobali ye moko yebaka na kati ya couple so moko azoya moko azotika problème moko eza wana problème eza wana ou bien mwasi aza mabe ou bien mobali aza mabe or vraie église eza couple omonde papa na biso baye vraie église avant na kiti omona na panza azala mwasi na ye alors mabe na malamu papa azomona ngo donc pasteur okomeka te ni na mwasi na ye okosala ni repo ye moko azali azocontrôler couple donc église eza bon église eza foyer eza libala bien aimé tozala bacomportement ya bien avant obanda koganye mbutu oyo aza na libanda bien aimé banda nanu na moto nzambe apesi yo zalana na souci moto apesi na te ya bamama trop. Pourquoi ma maman trop? Pour ma maman, elle va aller franchir. Surtout quand tu as l'église, tu as l'église, et ça, plupart, bassi na bassi. Mais, et ça, la bassi mon sousou, parce que ma comportement est ma bien à 4 bandes. Donc, pour naïe, le col à ça, mon gars, il y a un foufouté, il y a un loso, à ça, bon, ça foufou, papa, il y a un salat, c'est mon là. N'a la viva biloko. Mobali alambaka semona na ndako ye moko ye moko asalaka semona pour moi si aliaka semoule te loko aliaka semoule te akokota ta asala semoule ebongo sikoyo mobali wana oza sire na ntongo so olobi nde bokende église est ce que oza sire akokende église akokende te bien aimé akolinga te ama liboso nzambe apesi yo eza mobali oyo aza pembeni na yo ama liboso nzambe apesi yo eza mwasi oyo nzambe atie pembeni na yo okoki jamais kokenda mission nzambe oganye amoya na église soki couple na yo eza malamu te osala comportement mabe bien aimé wana toza bahypocrite osalela nzambe na ndenge ya molili na ndenge asi omoni nzambe na oteya yo aza vrai nzambe nazosala critique te mais nazoteya yo bosolo mpo nayebi biso bato manga tonda bosolo te na baeglise biso lokuta yango etonda totambuza lokuta bacommerce bamakelemba bamuziki makambo ebele eza na baeglise lelo baeglise oyo ya biso ozomona efandisamo na makambo ebele ya mabe toya kosambelaka te mokolo kaka tokobanda kosambela ya solo nalobaka yango bafaux miracle nyonso tomona na baeglise ekosila nango
mon coca to koma tant que muto comprendre vérité pour toi bien vérité au moins Saint-Esprit Bible yotinda biso et ça miracle donc mutu ce qui déjà au sala molimo mo santo ya Nzambe oza sous la besoin miracle OK luka miracle au pasteur bon de la pona ngachaka mutu pasteur mikolo libana ngeso pesa mobulu non on sala yango li soute pour on s'est rempli le Saint-Esprit. Amen. Et Saint-Esprit va nous diriger. Ah bon, qui ça y est. Somo qui est de son mission. Te roque mal. Tout ça à son mission. À diriger. À tel ils sont non. Et le conseil nous ça là. Non. Quand tu cherches aussi m'amonter. Saint-Esprit ça n'a pas pour aider biso. Bien aimé. Il faut tout sama manzambe au sérieux. Il faut tout bon gama. Ndenga apôtre Paul azoloba. Ndenga zo yebisa biso. Que makambo ya kala to sala kinango il faut to tika yango ya baje ya makambo ya mabe ya mabe kotonga na ce exemple lokolo za mutu solo la trop la téléphone trop et puis téléphone yo solo la ka lobaka mingi kotonga bato lobaka mingi makambo mabe est-ce que osasi mutu solo la makambo mabe un jour ko yebisa peut-être que l'église si ko so mobali na ye azala quand on a eu solo là tout mon église a bien abouti comme avantigo pourquoi vous savez Nzambe pourquoi vous savez Nzambe pourquoi bilo bato butunga ka buloba mabe bato wa OK l'église tu savez Nzambe pourquoi bien aimé mobali atali aussi sac ya biloko côte sa biloko ba griffe et vous chine OK wapi on a quelle église OK église na commerce na quel début ça va tout dans l'église tu l'église au kitisi non bien aimé et ça va cambo et ça sérieux on dit l'église na biso lelo et ça moki et ça église était on a plus tout plein et ça musique et ça église était église baba ni saba na Nzambe na table na bangisa yo na bangiso po ye ba grandeur Nzambe ozo sambe ozoya oyeba bonne na Saint-Esprit oyeba misala na ye pour Saint-Esprit kokota kati na ote so za sembote et c'est possible pour Bible lobi Nzambe moko za saint donc pour saint aye kokota kati na yo il faut yo poser la digne faut sentir pendant kati na yo et l'autre côté osala no motema na mabe na motote osala no jaloute pour le même l'église c'est jaloux c'est ça makasi ndeko so yemba ne pe beaucoup linge pe to so fine sur mosabi attends so souffrir so tika to fine ka pour ça no ezaka ka akima akende pour yo sentir o ça bien alors biloko nyonso wana bien aimé Nzambe alingi yango te Nzambe alingi ngano to salele na sembo amen na sembo so to salele Nzambe na ndenge ya sembo miracle ya fabriquer osala souti ça to fabriquer souti makaba huile pese sila na ba huile d'olive ko pesa bato ça ma c'est sila yesu asisa ki yango abibo kende ka bozo parole de Dieu bote ya batu bandima o ba kondima babika ba vegle ba mona apese ka parole de Dieu alors biloko nyonso tout ba mai ba mafuta biloko nyonso ezo ya pourquoi bien aimé ba homme de Dieu basi ba yebi molimo mo santo biso pe ba pasteur to si to yebi exacte to toucher gauche à droite boy exactement to ça la radio jo e bosimo beti joyo yango ezakano mais tala bomo ya batu pe zo changer te et changera te mutu moko ba ko kwese même na 10 pasteur net maman mira ya vadibo na ben se pasteur mo payaye maman telema yaka na bonne la pono ache akoyi ake dimanche prochain na ben se pasteur mo susu kakaye yaka ache akoyi le ben sous pasteur mo susu aye yaka akoyi donc ton église le cola ba théâtre église lelo ezali ba théâtre alléluia bien aimé il faut tout ça là musala ya solo il tout ça musala ya solo oyebi il faut tout ça la sauver omoni Nzambe tanga mona kayo amone la kola mokilo te Nzambe ça le siko ya bongisela yo Yesu aloba au clair alobi nakei ko bongisela bino esika nakoya ko zwa bino na ngai to vanda ne sika ona ke ko bongisela bino esika pour toi ba passager obi lelo ndeko na ngai ndenge tozali awa nani ayebi lobi tozwaliwa na kati na biso nani ayebi na biso tozala kati etonga awa oya kokufa moto liboso moto tayebi
Mututa yebi. Bien aimé. Yango, il faut qu'on y ait komi bongisa. Kozala bien. Kozala misala nzambe. Nandenge moko ya sembo. Nazote yalité ya ko gagner ba âme. Comportement na biso ba chrétien. Il faut ezala kitoko. Na miso na batu. Alléluia. Amen. Il faut ezala kitoko na miso ya batu. Et puis, nenge toza ba chrétien. Oyebi ba chrétien lelo. Balinga ba pakano te. Ba chrétien lelo. Ah, te ye non, ye na ko poussa pembene te ngala ko solliciter po ye asa mo pakano. Ya melaka bien, ya zaboy, ya zandumba, ya zaboy. Bien aimé, Yesu Masia aya pona batu ya mabe. Alléluia. Amen. Aya pona batu ya mabe. Il faut tout me kako changer mon l'évangile oya biso. Yesu aya pona batu ya malamu te. Total la Luc chapitre 19 verset 10. Luc chapitre 19 verset 10. Je lis la parole au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Luc chapitre 19, versets 9 à 10. Alors Jésus dit à son propos, « Le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que lui aussi est un fils d'Abraham. En effet, le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui est perdu. Amen. » Amen. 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 Bien aimé, oyebi, Yesu a travaillé. Kolo a travaillé ma casse, bien aimé dans le Seigneur. Au moins une mission, on s'en appelle sa mission pour gagner ma âme. Et sa mission, bien aimé, et ça peut faciliter. Au moins l'église n'a biso, tu gagnes ma âme sur la parole, mais l'église n'a pas comment retourner, nanine, n'a pas sango. Il y a qu'une église n'a biso, miracle, kuna, kolobate. Biso miracle, black était. Biso ba prophétie. Prophétie sur les bandits. Ba ko sa ko na sa famille na bino. Biso ko na mona ka makambu. Et comment ko église banganga? Ba mona ka makambu. Pesa l'église musoko kota bo eto yo bimo ke. Non. Donc faut pas prophétiser pour na yo. Faut pas yebisa yo. To mama na sa boye, papa na yo to sa boye, libala na yo. Kuto église musupe bo mama bala. Que mo balo sa na ye, asa yote. Moi si osa na ye, asa yote. Donc l'église, le comment le cola bonganga. Et ça l'a soutenu pour la sauver ma âme. Oh bien aimé, mission oh Yesu aye là. Aya pour la coca-bolate hein. Yesu aya pour la diviser batute. Les balles à batune vendibo, na diviser yango. Non, impossible. Yesu aya pour la kosangisa. Amen. Kosangisa batu, basa la ini. Basa la bomoko. Yesu aya pour la koluka. Bato basa perdu. Toko ki makabangote. Toko boya rapé bangote. Pour les biso ba chrétien lelo, toko ba pe batuma lolendo fier. Toko ma lokola, biso toza banzambe. Biso toza saint. Aye en tout cas, asa monto asa ba fi boye, nga naza na tante ya kopousa na pembe na ye, na lobela ye. Non, bien aimé. Yozo poussa la pembe na ye te pour comme ma camarade. Mais yozo poussa la pembe na ye pour gagner ye. Atika vie o asa na moya mabe. Aya et pas une encolo. Yesu car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Donc, bateau baza perdu au babungi. Baza nanzela te. Mais bazo kanisa baza nanzela. Oh, baza na mokili. Bazo sala makamula bango nyonso. Na ndenge ya mokili. Mais baza na koyeba te. Siko yo muto za na koyeba. Nazo exemple lokola. Moi ça libalo zo sala kindumba na libanda. Tonde komoko ndeko no mwasi. Azo ebisonga de na zaboye na bimaka na libanda. Na soka nga kutu ba petit chéri. Bien aimé, soko sa molimo na nzambe, okobetele maboko te, okumise pete,
On va te dire, ah, vraiment, ça bien, ça bien. Non, non, non. On va dire, c'est ça, ma bé. Pour les balles, et ça, batumi, balé, va comme un moto, moko. Au coquille, qu'on cabola les sous-sous, mon bal, on a té, on zulé les sous-sous, moto, mon sous-sous. Et ça, ma bé, et puis ça péché. Nakata ndaka libana basala ka lesu moté pour malédiction ko landa ti bana na yo ti na 4e génération nzamba ko punir bango. Bien aimé, mais pourquoi na niveau wana il faut bien aimer molimo mo santo ezala kati na yo. Yango moni le Saint-Esprit ça très important. Tant on so prier senga ka nzambe atondisa ko na molimo mo santo. Et ça très important. Pour tout ça le monde oyo masumo ekomi mingi. Makambe comme belé. Bible la tanga souka même beli. Bakokwe sama. Bakokwe. Et ça moment très important. Tant on se bon de la epsa nzambe nzambe. Tondi sanga na molimo mo santo. Pour le Saint-Esprit kaka ndeko protéger kayo na ba tentation ya Satan. Alléluia. Et ça est là comme sous-souté. Et ça kaka le Saint-Esprit. Tout ça obligé. Ya ko luka bandeko baza perdu. Ya ko yamba bango. Ya côté ya bango sango malamu koyebisa bango boya epai na nzambe bato basala ba problème ba divorce kokende côté ya bango totelema ba mama ba papa totelema tokota tosala musala nkolo azotinda biso po lelo po yo zwa kimia na ndako ya libala ezala bato bateyaki yo babimelaki yo bayebisa ko ndeko yaka na église mais depuis yo bagania yo okoma kosambela yo des choses sont kota pa ya motu pour gagner aya na église est-ce que so sala yango bon tangu yo yaka église oyaka na nani pour yo ba gagner na motu mukolo moko vandeki na ndako na yo to na nzela moto akutani na yo atei yo abindeko tokende ko sambela bon sikoyo yo ye motu wana gagner azalaki ye moko bokomi te bon depuis yo kabona motu wana yo tikala yo moko nani oyo asana sima na yo alandaka yo oyo gagner. Bien aimé, au moins et pas ezotalisa que tilelo nano yebi Yesu Masiya te. Mukolo yo koyeba Jésus Christ. Oya bengi yo bien aimé, okoyeba musala nini oyo ye apesa yo. Alléluia. Amen. Pe okoyeba ko respecter yango. Okosalela yango. Et c'est très important. Nano bango même ngai moko na la gagner ba ngai ndeko nanga vandi na suka na telema na kenda tipa papa dani na ndako na ye na kuma même na niveau tina lia semul soki le kakite ba bisa mi pasteur ko kende boyete o meliji siko faut continuer lia semul natali mulilia ba ndefo muso ele ki bia semul oyo na ulia mukolo mususu. Amen. Bien aimé pona yebi nzambe wana na yebi nabi fona kota bande kolangai baya pepa ina nzambe baya to sala biso nyoso po misala nzambe sa mutu moko te esa biso nyoso nde to sabo nzamba bengi biso po to salela ye lobinga la kokufa ndeko papa Daniel ko remplacer awa puis église nzambe kokufa te que songa la kufi alo misala mo pe kufi mo subo yawa oh pasteur akufi oh pasteur akufi ka lobika lutoleka bato osambela to akota to bakota te pe église porte bakangi po pasteur akufi non bien aimé soki na kei frère François oya remplacer maman Mira ya koya biso nyonso papa Léopold koya eza musala na biso nyonso mais tango epesami ya moke mpo nga nazala nazopesa bino tango bozokoma lobi okokoma prédicateur prédicatrice. Alléluia. Amen. Eza ya biso nyonso misala nzambe et puis misala nzambe c'est la famille te kokanisa te ndenge na sote ya bolombi peut-être pasteur obenga mwana na ye toni non misala nzambe na kata Bible eza na porte moko te oya remplacer famille na ye jamais bango nyonso dusu bakenda tomona te na Bible oleka Pierre oleka Jean ye pe sala ki boye te misala nzambe bien aimé ezali ya moto nyonso. Alléluia. Amen. Bon soki biso to comprendre pour lelo l'église ba déclaration ba chrétien nge koma église na bango ti omoni pa motema mabe so banda église ya ba pasteur ti église ya boyeti. Alléluia.
Et comme bongo. Oh, Satan a profité à biso. Na o biso to kanisaka. Sozo kanisa malamu, nzamba sana yo. Sozo kanisa mabe comme Satan a remplacé. Yango to somo na lelo ba négligence na kata l'église. To même ko banga côté ya mutu. Lelo. Église on est to tongia mobo. So salika ke he, o teika mutu akoti kape. Abi pres église na bango. Yango wana non, bien aimé. Église ezali ya mutu te. Alléluia. Amen. Église ezali ya mutu te. Église oyo. Ndenge totongi eza na bato mosusu bazoloba ke pasteur asangi yango mpo bafutela ye crédit. Ah mais oui. Non. Mama moko na as musika a informé eloko. Na mette po bafutele crédit. Ah mais ekolo na biso. Ekolo ya biso eza ndenge nini? Ekolo. Pasteur ase na mbongo abi tosomba église. Mabe. Asa muibi. Ale mbongo na biso. Pasteur aboyi kosenga. Atongi ye moko. Ye moko atongi. Abi boya kosambela. Nde tozawa. So na lebo franc. So lingi nzaba tsa moto cha 1 euro. Otie 5 euros. Otie na yo. Bazo obligé te. Non, bien aimé. Non. Oyebi problème tosalango tosala kaka mitema mala boya kokima na bina église pamba botika baba kito pamba pour semence ezotambola ezokende ah sali yango po bafutela ye bafute non bien aimé non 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 nene futa marango bandeko basomba bandako bayebi na banki fa ye bosalaka donc mbongo ndako elekaka nango kutu omona ngote tomati po babendi déjà black ité oko c'est la église ité oko le code ça banque a été condamné amen dans ça et ça problème à monter mama bé botique église ité boza la bino na ça pour la mbongo té alléluia pour la mbongo té bandeko na po akota motema motu té so kota motema na ngai na motema malamu na sali boye ça pour na biso keto kendaka oki to souffrira na l'église ngana yebi avant na sala boye to uta ko futela frère François yebi de pas neni 2005 na 2007 yoye to futela partout hein oyi boso kanga neti maman boye so bondele lobi maman 800 euros to so kokate o mona na combien et oui la maman ça pèse 100 euros. Mais le coup là, maman ça maman mon fuma, au coup là lié les sous-sous, maman a fourni les sous-sous 5 euros bac ici, 200 euros. Bon on a awa, to so c'est un bon moti, to fout à ça. Oye bosso avec franc, oye comme ça t'a dit, on t'a fait un noche. Est-ce que c'est un problème? Bazo kima, bazo leka. Nathalie Nzambe nabi, ah Seigneur. Malamu mabe. Siko biso ba tutosuka wapi? Tozala motema malamu bandeko na ngai amen tozolela na olela nzambe ti mutu akokoma na point kosasu malamu te mais ça mabe poso komi na point sur décision na kosasu malamu te esili nzambe abwaki yo so niveau wana tokokoma mote pour c'est très dangereux un niveau moko na ba haine ya mutu ata zolela boko aider lisu te po yeba ata na aider lobby ako changer lenga face alors bien aimé tout ça les lanzambe alléluia amen na ndenge ya bosolo to gagner na biso ba am to yebisa ndeko yebisa kuna biso to futa na biso église te yaka na yo to kende na biso to na kosambela amen tout ça la bongo église ya nzambe tombama ekende liboso nzambe akopambola biso amen ngana sali boy na yebisa bino secret ngana sali pourquoi na sali boy na sali eloko oyo po nazanga maloba te liboso na nzambe ndenge na zabo eloko nyonso koya na foyer na ngai eya na buta na moi ayebisa nzambe natongela place bato ya kosangana nzambe kosala nga likambo oyo te kopermettre yango te esala mabongo mokolo kobela maladi moko ya grave nayebisa nzambe ezala cancer eza nini na oyebisaka nzambe yabi seigneur ongoswa nga na maladi oyo bikisa ngai tala eloko nasalela eloko nyonso tout bien aimé biloko ya bien ya kosalela nzambe eza biloko yango eza eloko mosusu te soki ozwi mbongo na yo ozokaba na ambiance
ozoka bango pamba ozopesa yango ndenge topesaka lelo eza na bandeko ebele mpo apesa fo baprofetize mpo na ye oyebi bapaster ebele babénéficiare biso tovivaka mabe nga na vivaka nanga vie ya normale mais eza bapaster mosusu nde to balelo soki na babrisele eza baeglise mosusu ko era mbongo batya mpenza biloko mibale ya badime ezali ya bofrande ezali leso 3 actions de grâce mpe blaki te makambo tosolola donc soki oye église eza église ya bapauvreté donc ese yebana ba 1000 epesamaka ba 500 ba 300 ba 200 or biso bato mwindu tosambelaka na orgueil tolingi orgueil trop biso orgueil comment moto akokima esiko baofutela te ake esiko baofutela mpo bamonaka ye keza na mbongo non c'est faux orgueil bien aimé yebaka tozosala bongo ata bato bazokipo te me nzambe amonaka partout alléluia nzambe akojuge biso un jour na makambo nyonso tu o biso tosala sana mabelo amen nzambe apambola biso totelema tobondela nzambe yebisa nzambe apeso makasi ya oganie baame yebisa nzambe esunganga apesanga maloba nzambe yo pesanga molimo mosanto kasi ti lelo seigneur natemoanaka kombo na yo te bisika nyonso nakotaka tosololaka makambo ya mokili tosololaka ni nzambe ata liloba na yo na bandako nyonso nakotaka kasi a travers ya koyoka message oyo nzambe esunga ngai bisika nyonso me bayebelaki nga soki nakoti tosololaka makambo etali ya mokili bamona mpenza na change ete molimo mosanto ezosala kati na ngai nazala maloba ya koteyaka bandeko na ngai nzambe po ete baya kokumisa yo tobondeli na kombo na yesu masi seigneur sunga nzambe soki yo sungi te mosusu azali te nzambe akosunga biso nzambe esunga bana na yo pesa bana no makasi yawe ya koteya liloba na yo ya kotambola nzambe tala lelo maboto ezali kokufa tala lelo baproblème nzambe ezali kolanda libota na yo yo bengi biso lokola bamissionnaire olobi allez faire toutes les nations mes disciples nzambe soki yo osungi biso te mosusu azali ta kosunga nasengi molimo mosanto nzambe bana kosala na kati ya bomo ya bana na yo molimo mosanto bana kosala na kombo na yesu masiya au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Seigneur, topesi yo merci nzambe mpona bolingo na yo merci na oyo nyonso teyi peuple na yo na dimanche ya lelo nzambe merci mpona teyi bapense ya bomoto na ngai te kasi na teyi nzambe maloba ekobima epai na yo na nzela ya molimo mosanto tika ete maloba oyo nzambe epambola peuple oyo nyonso azalaki na maloba ne na badistraction nzambe a travers ya koyoka maloba oyo bisika nyonso bana no bakokota bazala batémoin na yo bisika nyonso bakokota nzambe bayeba kotémoigner kombo na yo pamba te nkolo yo lobi yo na mokili oyo mpona kosauve koluka baoyo baza perdi seigneur yo kokita te yo salaka à travers ya motu yo salaka à travers ya Moïse po peuple Israël babima na Égypte nzambe mpona nini biso te nzambe sala peuple oyo ngolu ntango tozali koyoka maloba no nzambe tozala bato oyo ya kopratike yango nzambe po ete mokili oyo ezala sauve seigneur napesi yo merci na oyo nyonso opesi biso na dimanche ya lelo zwa lokumu nzambe mpo bongi na lokumu na kombo na yesu masiya nde tobondeli bo amen.